Ou Kenyatta mokonzi ya kala ya Kenya pe mobondisi ya kimia na EAC pona est ya ekolo Congo démocratique asengi na bikolo bya EAC kotia na kozela te mapinga mayango bisika M23 ezali kolongwa. Kenyatta asengi ete mapinga maematia makati na M23 na FRDC tango bitumba bingali nzinga nzinga na sake. Batomboki ninja ya kala basengi na mbula matari ya Congo Brazzaville ebonga pona Frédéric Bintamou to Pasteur Toumi Mokambi ya Lingomba ya bango CNR, Conseil National ya ba Républicain. Balobi bazali komona eloko te uto mibu mitano, sika, boyoka ni mpona kosilisa bitumba bosalamaki. Paul Kagame alobi akondima soki mokete ete likambo ya ba FDLR peli ya genocide lizonge la lisusu na Rwanda. Mokondi ya Rwanda akebisaki bantoma ya bikolo bya bapaya baye ayambaki na lipati na Kigali.